Kinshasa. Récemment, baélection ya basénateur oyo tokosalema epai ya bandeko na biso badéputé provinciaux oyo biso bacongolais tovotaki, bato yango bavotaki basénateur. Lelo résultat yango ezali résultat moko oyo congolais nyonso aosepela nango te. Il s'est dit que corruption elekaki makasi. Tomoni, emonani mpenza na miso ke corruption elekaki makasi. Alors topemi te, déjà le 12 avril oyo, CENI abimisi lisusu calendrier pour nous dire que tozoleka na vote ya ba gouverneur. Or bato oyo baza na obédience ya kovote bagouverneur ezaka badéputé provinciaux oyo towuti kolakisa misapi kala te lokola bato oyo bazalaki corrompu. Alors, baimpression na yo par rapport na yango eza nini? Bon, na français ese soki baprémisse eza mabe, conclusion ezala mabe. Ah, soki baprémisse eza mabe, conclusion mpe. N'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple. Mieux vaut rougir les yeux de son frère par la vérité que de crever par le mensonge. C'est sur cette note que nous ouvrons en tout cas la boucle de cette grande émission. Et là, je dirais déjà merci à cette grande équipe technique qui me tient compagnie aujourd'hui. Et cette équipe est chapeautée par celui qu'on appelle Parousia Esayo, de tout le temps, de tout le jour, l'homme visiblement invisible, capable de manipuler 30 030 boutons à la seconde près. Je dis merci encore une fois là à Vincent Chilouise et pensez encore à Daryl Diwantessa, pourquoi pas Marchevêque Mbedi 10, il y a match, et aussi à ce support qui nous permet de diffuser toutes ces émissions, qui n'est autre que La Voix du Peuple, la meilleure chaîne en tout cas qui vous divertit, qui vous informe, qui vous forme. Je crois que nous avons eu le temps de poser des questions le mois passé sur les sénateurs et députés, et aujourd'hui encore, tozonga lisusu dans les rues de Kinshasa, la capitale, epai wapi tokosolola en tout cas na bato moko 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 moko, tokoposer question concernant ce qui se passe actuellement ici en République démocratique du Congo, parce que eza moment moko crucial, crucial plutôt, que le pays est en train de passer. Sur ce, nous aurons quand même à poser des questions na bato, toyeba, totuna c'est qui un gouverneur. Et présentement, le roi toleka na élection ya gouverneur, parce que ce sont les mêmes personnes qui voteront le même gouverneur, c'est-à-dire les mêmes personnes qu'on a traitées des corruptibles et autres de tout le monde. Bon, on va voter gouverneur. Alors déjà, c'est 10 avril, la CENI emisi calendrier pour na vote. Alors totuna, tozwa impression ya bato concernant cela et puis bayebisa biso mpe c'est qui un gouverneur. Merci à tous ces partenaires en tout cas qui ne cessent de soutenir celui qui est en face de vous, Killer, Kilessi. Là, je pense à Carole, la première en tout cas, depuis le Canada, la capricieuse. Hein. Salut de là où tu te trouves. Salut comme ça à celui qu'on appelle le ministre de la Défense, Tati Bouchiri Nakatia Hollande, hein, le mignon garçon. La Hollande est tombée. Je pense encore à Otis Massa, double parking, le cœur des Sino Tantine. Merci à mon vieux Odilon, mon plus exemple à suivre, le cœur de Marachel Moussolongo, et aussi penser à notre vieux Eva Moiri en Autriche, prêtre de prêtre, parce que bango bazaka na sima faire yango et il continue toujours à soutenir Killer Kilesi, et aussi à celle qu'on appelle Guylaine Mopunzi depuis Londres. Alors, puisque nous sommes dans la capitale Kinshasa, na bayi to na terrain, totala de gauche à droite, parce que toluka bato photo so bango. Alors, Parousie Sayo, pour le plaisir en tout cas de tous ceux-là qui sont en train de nous suivre, en tout cas, nous allons commencer par la première personne pour cette première question. Alors, on y va par où pour Moussa Nabiso yango wana? C'est déjà la première personne à qui nous allons poser cette première question. Je crois qu'il y a un battre plein lango awa na République démocratique du Congo, plus précisément, en fait, le Congo en général, et puis la capitale Kinshasa. Bonjour maman. Bonjour papa journaliste. Alors, une question comme ça, maman Elibiso, pour na makambo euta koleka, parce que récemment les députés provinciaux bauta ko voter ba sénateurs, mais ils ont été traités de tous les maux, en disant que élection esalemaki corruption les tellement makasi, mais likambo na esilite. Et le 10 avril awa, on nous annonce encore CENI auto sa calendrier où ce sont les mêmes députés qui viendront pour voter ba gouverneur. Qu'est-ce que vous en dites? Vos impressions d'abord par rapport à Mpo na ngai, papa journaliste, nakoloba boye: mbwa aza na makolo minei, atambolaka nzela se moko. Batongaka mboka na lokuta te. CENI aza kotambola nzela nini? Mpo mayema autaki koleka na maponomi ya basénateur mazalaki malamu te. Procureur general de la Republique asengaki na CENI ete batia makambo wana ya maponomi na eleko esusu, na date mosusu, donc ba surseoir. CENI aboyaki. Procureur apesaki raison na ye, alobi toza koyoka makambo ndenge ekosalama, baza koloba corruption ezali mingi, malamu kotika nanu election wana pembeni, tosala nanu enquete ya makambo ya corruption, pamba te corruption eza eloko mabe. Corruption ezali kobebisa mboka, ezali kobebisa nyonso. Na likambo nyonso oyo eza kosalama na mboka na biso, soko corruption ekoti, eza kobebisa. Ndenge ewuti, towuti komona ebebisi maponomi ma ba senateurs. CENI aboyi, asalisi maponomi mana, resultat na yango, yango oyo. Ba udps bamoni mabe, bafundi e bandeko ebele pe balobi e basusu kutu balobi awa ekomi boye. Bandeko ya udps bafundi, balobi no esengeli malamu kobandela maponomi maye. Basusu balobi te soko kobandela, tokende ti na ebandeli ya maponomi ndenge esalamaki na le 30 decembre 2018, tobanda wana. Alors na moyi ya lelo bakonzi nayebi te baza kotambola na emoniseli nini. Soko bakonzi bazali kotambola na emoniseli ya koboya corruption, bakobandela maponomi na mboka, bakoluka bosolo ezali wapi, bakoluka kovandisa makambo manso ya maponomi, ya processus oyo ya maponomi na ndenge ya malamu. Kasi tozali komona CENI Tango balobi tika nanu election wana basala enquete pona corruption, CENI aboyi asali asalisi election wana lelo batu bamoni mabe ndenge elekaki et ba verite pe eyebani baye bayebi ba verite bazali. Basusu balobi, basusu baza nanu kokanisa, peut-etre bakoloba. Alors CENI akokoba na processus oyo ya maponomi na kosalaka makambo ndenge elongobani te to akoyoka maye bazali koloba mpo na Tia misala ya mboka evandisama na bwanya to akolanda kaka oyo ye alingi, oyo ye ayebi. Parce que déjà le 10, parce que déjà le 10 avril awa babimisi mpe calendrier élection lisusu ekosalema ba gouverneur. Iyo. Ceni abimisi calendrier, alobi na le 12 avril akosalisa maponomi ya ba gouverneurs. Ba nani ba grands electeurs? Ba nani ba electeurs? Kaka baye oyo bato balakisi bango mosapi te tala ba oyo bapesaki ba mbongo ya corruption bango oyo. Kaka bango wana ceni akobenga lisusu baya susu kopona ba gouverneurs po sima ya election Ba marches esalama, ba manifestations ya koboya ba elections wana esalama na kolikia te oyo wana ezali komema mboka na alima te, ezali komema mboka na lubwaku naloba pamba te procureur general alobi. Bo suspendre maponomi tosala enquete pona corruption ceni aboyi asalisi election sikoyo lisusu. Ba plainte, ba kofunda ezali, bakotisi ba plainte que corruption, ba plainte que ba deputes bazali corrompus. Soko ba deputes bazali corrompus, ba corrupteurs bazali. Baoyo baponamaki senateur na lolenge loye, na kati na bango ba corrupteurs bazali. Oyo tolobaka na français, quand il y a un corrompu, il y a un corrupteur. Et corrompu bakosala na ye nini? Corrupteur bakosala na ye nini? Tozali koluka ete mboka na biso ekoma mboka oyo babengi Etat de droit. Etat de droit elingi koloba batia mibeko na mesa, mwinda na mesa, verite ezali mwinda. Batia mwinda na mesa, batia mibeko na mesa, banso tozala na se ya mibeko lolenge moko. Ezala te mpo na baoyo mobeko oyo. Mpo na baoyo basusu te, eh, bango te, tala kaka omoni te. Mobeko mozala lolenge moko mpo na biso banso. Baoyo bazali soupçonnes de corruption, baoyo bandeko mosusu balakisi bango mosapi ete tala ba corrupteurs bango wana, Tala ba corrompus bango oyo. Nga nakolikia te ekoleka malamu bapesa ndingisa na parquet general de la republique, procureur general de la republique afungola dossier asala enquete qui est corrompu qui ne l'est pas, qui est corrupteur qui ne l'est pas. Na yango tosala nini? Mituna miango wana. Merci beaucoup maman. Merci en tout cas. Merci vraiment en tout cas. Alors nous continuons avec notre balade et je crois que nous aurons encore une deuxième personne parce que bonjour papa. Bonjour. Kimia. Kimia. Alors papa, tozo tambola vraiment na capitale Kinshasa, c'est vrai que bandeko mosusu bako yoka biso à travers ba postes récepteurs na bango, mais du moins question ngoyeli biso na moto tozo tuna Kinshasa. Récemment ba élection ya ba sénateurs oyo tokosalema epai ya bandeko na biso ba députés provinciaux oyo biso ba congolais tovotaki, bato yango bavotaki ba sénateurs. Lelo résultat yango ezali résultat moko oyo congolais nyonso aosepela nango te. Il s'est dit que corruption elekaki makasi. Tomoni emonani mpenza na miso que corruption elekaki makasi. Alors topemi te, déjà le 12 avril oyo CENI abimisi lisusu calendrier pour nous dire que ba tozoleka na vote ya ba gouverneur. Or bato oyo baza na obédience ya kovote ba gouverneur ezaka ba députés provinciaux oyo towuti kolakisa misapi kala te lokola bato oyo bazalaki corrompu. Alors ba impression na yo par rapport na yango eza nini? Bon, na français soki ba prémisse eza mabe, conclusion ezala mabe. Soki ba prémisse eza mabe, conclusion mpe ezala mabe. Au moins déjà nang nécessairement il faut kaka toleka na baélection na to tokopali yango mpe soit tokosala mpe eloko mosusu na place yango, parce que makambo ba sénateur nano esili te. Et par contre tolingi tobakisa so likambo mosusu. Est-ce que non, la peine tokenda mpena le 12 avril pour que Non, ça ne vaut pas la peine. Kabila alakisa biso déjà ke bakotia ba commissaires spéciaux. Pourquoi ne pas d'abord kotia ba commissaires spéciaux wana? Po déjà exemple ya liboso ezali, hein, tokende na mambo ya ba terme ya makasi makasi na ba droit te, tokende na lingala kaka. Kabila alakisa biso ke soki ba gouverneur baélire bango nanu te, bakotia ba commissaires spéciaux. Batia bango wana tanu ba enquête wana esila ya ba corrompu na ba corrupteur wana. So esili comme ça, tokoki na ba élection wana na calme nyonso. Mais pour le moment, ce n'est pas important okende na ba élection na ba gouverneur, parce que bato bakoélire bango eza fruit ya corruption. Bon, ba gouverneur mpe lisusu bakoya bakocorrompre kaka. Siko bato baye kocorrompre wana, mbongo baloya nzambe bano diriger, barécupérer mbongo na bango nanu po baperdre bambongo na bango, baluka barécupérer bambongo na bango wana bauti koperdre. Donc ezalaka neti cycle moko infernal osila te. Alors déjà, de par maloba ya directeur du cabinet ya président de la République disant que cette fois-ci bandeko bakoélire to bandeko bakoya kotravailler mpo na service ya peuple congolais, eza maloba moko bato bakotala yango na miso mosusu, ebele basepeli nango te. Bon, nga na ocritiquer maloba wana te, parce que baza na ligne de conduite politique oyo bazolinga badirige nango. Je ne suis pas dans le secret de Dieu, mais moins encore dans le sérail du pouvoir. Donc je me refuse à tout commentaire côté wana. Point élection ya ba grand électeur. Le système. Malamu te. Système ba grand électeur. Oui. Eza malamu te. Ndeko journaliste, nakobakisa boye, liloba na ngai ya suka yango oyo. Bon, processus oyo toza nango oyo esi ebandaki, nayebi te bakonzi soko bakoloba nini, mais na mikolo mikoya nakolinga ete na mboka na biso, lokola corruption, dose ya corruption eza nanu makasi, makambo oyo ya bagrand électeur totia yango pembeni. Bagouverneur na basénateur baponama ndenge moko lokola toza kopona président de la République na badéputé nationaux, etc. Peuple apona directement, pamba te système oyo ya grand électeur eza kopesa, ezopesa opportunité, facilité mpona bacorrupteur bacorrompre. Voilà eloko na nga kobakisa. Merci beaucoup, maman. Alors déjà, dans cadre ya tournure, nous avons un jeune aussi qui peut toutefois, très rapidement, hein, très très rapidement, en tant que jeune, parce que ah, toi là, il y a plus ndenge tobengaka thématique elekaki mwa trop et puis c'était trop scientifique, trop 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 trop, mais du moins tozwa mpe toi en tant que jeune ya République démocratique du Congo. Je crois que mboka oyo eza yo, olingaka yango mpe mingi. Oyoki ndenge touti koloba que bato bautaki koélire basénateur eza bato bazolakisa mosapi lelo, disant que bango nde baza bato baza corrompu. Et puisqu'il y a des corrupteurs, mais kala te tomoni CENI abimisi sous calendrier pour nous dire que le 12 oyo, en principe, il faut toleka lisusu une élection ya bagouverneur, mais bato bakovote bagouverneur, ce sont ces mêmes personnes là oyo tozo accuser lelo comme étant bacorrompu. Makanisi nango par rapport na yango eza nini? Bon, mpo na ngai, omoni, mpo totonga mboka oyo, faut tozala bomoko. Ngai naza Congolais et puis naotikala toujours Congolais. Alors bajeux oyo tozomona yango parce que tozalaki bana mike, tozoyoka et puis bapapa bazoinitier biso. Lelo tokoli mpe biso mpe tokómi na monde yango. Alors touti omona baélection ya basénateur, je pense elekaki. Alors, et c'est passaki vraiment comme tel bien te. Pourquoi elekaki bien te? Pourquoi mboka na biso elingi toujours mafia? Pourquoi mboka na biso elingi kaka toujours corrompu? Pourquoi ese tokoki kozwa baexemple na bamboka mosusu te, ndenge bango basalaka baélection? Kaka ya biso tokendaka na bamafia na corrompu. C'est vrai, élection oyo, mpo na nga etaki mwana mboka, nasepele nango te. Na élection ya basénateur, nasepele nango te. Ndenge babiki babimisi calendrier le 11, je pense le 11. Bon, bao bakovote susu bagouverneur wana baza kaka bato oyo bauti kovote basénateur. Alors tandis que bato wana oyo bauti kovote basénateur, nani balandeli bango te? Faut bazwa suite na bango. Nani oyo azwaki mbongo ya moto mpo akende kovote un tel sénateur wana, un tel sénateur wana? Donc eza likita moko ya bango moko, compris moko bo bango moko basalaki. Et puis ye moko CENI eza humanitaire. Ye moko même colonel Nanga, place azali, asi azoyeba te ke makambo oyo azokende nango ezokomema bato na danger. Tozokende na danger toujours. Alors mpo tokende danger te, et pourquoi pas akoki kolie calendrier na ye wana? Parce que nayoki nani, vice président ya Cour suprême de justice auti kosurprendre yango, alobi ke non, il faut alandela bango bato oyo bazalaki corrompu mpona mambongo. Alors mpo na nga, nalobi boye: soki bato wana bamonani te, soki bato wana bamonani te oyo bazalaki corrompu, alors le 10 baarrêter élection ya basénateur, parce que tolingi te tovivre makila ya mboka etanga. Tolingi peuple congolais akufa lisusu te. Lokola président Fatshi avandi na pouvoir, alors topesa ye makoki nini oyo akosala. Makoki ekouta epa na biso. Ntango biso tozopesa ye idée, ye nde akotambwisa mboka. Alors tolongola esprit ya corrompu wana. Mpo na nga, avant baélection ya basénateur ekosalama, ya bagouverneur ekosalama, il faut d'abord basuivre nanu bato oyo bazwaki bambongo ya corrompu mpo bavote basénateur. Donc c'est ça que eloko nangi naloba nango yango wana. Tolingi susu makila bana mboka etanga te. Tolingi biso nyonso, nous sommes déjà les jeunes, parce que lelo ta tovandi, tozokola quand même, tokoli mpe. Alors misala eza te. Alors ntango bapesi biso mokonzi ya mboka. Mais asala kino mpo biso tovivre, tozala bien, mpo na nsima na biso mpe tozobota ndenge bango bazwi bambongo. Eza te kaka bango bazalaka caché, bazwaka bambongo partout, basala bacorrompre. Non, biso mpe tolingi tokendeli liboso mpo na mboka na biso, ekolo Congo, parce que tokotika Congo na biso te, tokosoutenir Congo, parce que ndenge tobandaki na yango, bakoko na biso batikelaki biso ndenge mpe juste bako, biso mpe tokokende bagénération na biso. Merci beaucoup. Je crois que c'était là une belle, en fait, une intervention d'aussi un jeune Congolais, c'est-à-dire avant vraiment la République démocratique du Congo. Mais toi, continuez car na biso par ça. Nous avons déjà pris trois personnes et il nous reste encore deux ou trois, hein, tout au plus. Comme ça, j'espère que question totuni, c'est vrai que c'est une question, oh, bah, ebele, bah, surpris. Ya koyoka yango et puis bandeko ebele bayebaki te ke système oyo ya koélire esalemaka na bagrands électeurs. Alors ces grands électeurs, toyebi biso banso, bato bavotaka basénateur na bato bavotaka bagouverneur, ce sont des députés oyo tovotaki, badéputés provinciaux oyo. Alors question ezalaki monene, ce sont ces mêmes personnes qu'on a traitées de corrompus, c'est vrai, et ce sont ces mêmes personnes-là qui vont encore revenir pour voter les gouverneurs. Yango tolinga toute une impression, il y a ba Kinois, Congolais plutôt en général et puis peut-être en particulier Kinois. Alors nous continuons encore avec cette ronde là où nous sommes, la capitale Kinshasa. Makambo ezalaka tellement pas si par où ça, on n'a pas le choix, toujours avancer progressivement. Il y a pas Moiri, on avance en Autriche et puis puis on avance toujours, on avance au ça, on avance. Alors, on y va là devant, peut-être Torozo Susu. Moi, deux, trois personnes te poser la question sur le 4 parce que le 11 eza kala te pour il faut encore élire des gouverneurs oyo bakoya pour que basala mosala. C'est parti et ça au Parousia, le caméraman le plus calme et le plus frais. La balade continue, on est encore de la capitale Kinshasa, c'est la capitale de la République démocratique du Congo. Bandeko, j'espère que bino banso bozolanda biso, tolobaki tokotuna ba Congolais parce que le peuple est souverain, donc souveraineté étant donné que eza na maboko ya peuple, seul bango kaka nde baza habilité ya kolobela makambo oyo. Bonjour papa. Ah, bonjour. Tokoyeba kombo? Kombo na ngai Francis. Alors papa Francis, je crois que oza na Kinshasa et puis olandelaka mpenza politique parce que politique ces derniers temps na République démocratique du Congo est comme inévitable. Mutu tu azolandela yango de près. Récemment awa toutaki komona makambo oyo nungunungu, en tout cas ezali awa, donc kitakita mpenza ezali côté ya bato bautaki koélire basénateur. Je crois que batraitaki bango de tout le mot, babiki bato wana bazalaki corrompu, c'est que bacorrupteur bazali balie mbongo na ndenge akosakana te, bavote basénateur oyo babandaki kozela te. Alors makambo wana nano esili te, la CENI azobrandir lisusu calendrier mosusu, nous affirmons que c'est 10 tokoleka lisusu na élection ya bagouverneur. Mais biso nyonso toyebi que bagrand électeur eza badéputé provinciaux wana, bango bavote basénateur, baza traité de corrompus et ce sont ces mêmes personnes qui iront pour voter bagouverneur lelo na République démocratique du Congo. Alors tes impressions en tant que Congolais, ndenge otela yango na ndenge ozomonela yango? Ote kolanda ke mokonzi ya mboka asuspendre mpona droit bamoni donc ezalaka ntina na yango. Alobi ke asuspendre yango, donc momatande momatandema mpo basala nini, baenquête mpo batala mpona baluka bacorrompi na bato bacorrompre. Mais c'est ce qui n'est pas fait parce que Seigneur otobimisa calendrier et puis azo Aosala kaka mpona eza wambrima po après Dieu, c'est chef de l'État, ozo comprendre? Tomonaki yango na Fidèle Babala. Biso Congo tofundaki bango mpona nini? Babiki baza soki banani, Bemba bakataki mpona nini? CENI akataki Bemba mpona nini? Mpona kaka bacorruption te. Bongo CENI angokimango mpona nini? Akimango mpona nini? Toza na besoin mposa toyebi ke corruption eza mpasi mpo esila, même il faut todiminuer taux na yango, mais ekoma même na bacompagnie mpo moto, donc ndenge ezali ke balance offre moko, moto oye kaka biki yo na motu na yo, osali concours na yo, okende na te, ekoma eza su ndenge wana te. Eza voie moko ya malamu. Bango baza bamiyibi, ozo comprendre? Donc il faut bala na oyo président alobi wana. Mpona bato oyo bazobana balabala so bamiko soki sena osala tokomana balabala. Alors mais mpona bato oyo bazobrandir baarticle oyo eza na constitution interdisant la justice aluka kosambisa basénateur et puis bafaux juriste wana, bajuriste baliaka na ka bamiyibi, bavrai juriste bazali. Alors un message na bato bauta. Donc premier eza kosenga ke boluka bajuriste basali mpena nini, cour constitutionnel, bozwa bango baleka na télévision, bango basala baprofesseur. Basala débat, bana bajeunesse ya balabala te, bajeunesse ya balabala te, oui, bajeunesse ya FCC te. Ozo comprendre? Bango batangi yango, mais ya des juristes et juristes. Ozo comprendre nga? Balanda eloko wana. So baza bamiyibi, baza wana, bakosuspendre bango, balongole bango. Baza banani na bango, bazali basipila, bazali comment nini institution oyo evotaka mibeko, bazala bacorrupteur ndenge? Basuppléant babi bana na bango na basi na bango. Eza te, mais ntango akoya ta mwana, mais soki ayebi ke soki ayekota so na agent, bakolongola ye, bakolongola ye, eza problème te. Toza na besoin mboka ezonga na nzela. Tala lelo ndenge mbuta atiki biso na basaleté, ezopermettre bato banini bazwa pouvoir lelo te. Batiki biso na saleté. So lelo azwi te mpona kimbuta. Tala ville saleté, 18 ans, soki 12 ans, basala eloko moko te. Esopaka baza leso européen, peuple tokoyoka bango te, tokoyoka bango te. Donc pour vous, vous êtes contre que toleka na élection? Moi, donc nga moko nazo représenter peuple. Peuple moto epesi ngai nini? Pouvoir oyo ya koloba. Bango napesa bango pouvoir, bayaka koloba te. Donc bango tona tole te. Ozo comprendre? Do nyonso eza bango to na kanda na bango. Ozo comprendre? Donc président Kabila alanda bato wana te. Ndenge asengaka sécurité na ye, alanda bato wana te. So alanda bato wana, akokota, donc akokota na baerreur pour rien. Basociation de voleurs. D'abord ye moko aloba ye ke nani na ye aza na 15 personnes te ya confiance, amoni nde bamimi non. Pendant 18 ans, so badigere très bien, makambo ekozala te. Baki na ntango koconserve pouvoir mbula na mbula, bamemi wana ndenge ya nko. So bamemi wana ndenge ya nko, bakomona mpe nko. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Je crois que nous étions en plein Kinshasa et j'ai parlé de Kin Label na biso. Biso to continuer toujours espérer que Kinshasa un jour va encore revêtir sa plus belle robe comme vous l'aviez connu dans le temps. Mais je crois que tu peu de temps il y a en tout cas avec bon nombre de Congolais habitant ici à Kinshasa concernant cette question et vous avez eu des réponses possibles. Je crois bandeko batala pe biso libanda, partout dans le monde entier, boyebi ndenge makambo ekendaka, boyebi que la République démocratique du Congo eza seul pays oyo toza nango et kaka biso nde tokoki kozala na nsima mboka yango, kaka biso nde toza na clé au fait pour l'avenir meilleur ya mboka na biso. La souveraineté, nde balobaka, est entre les mains du peuple. C'est tout à fait normal que moto na moto a réagir na ndenge na ye. Bino mpe botala biso, question yango mpe eza mpona bino et na moment oyo bo répondre. Et s'il faut répondre, écrivez même en privé, ce n'est pas un problème, même dans les réseaux sociaux, surtout à l'aide de ces numéros qui est affiché au bas de vos postes récepteurs. Merci. C'en est fini pour aujourd'hui. Merci à toi, Parousia et ça, l'homme visiblement visible, capable de manipuler 30 30 boutons à la seconde près, qui était derrière cette caméra parce que tu as assuré encore davantage pour permettre que bato baza partout dans le monde entier bamonanga lisusu. Merci à celle qu'on appelle Carole, la première, la capricieuse, la première de toutes les capricieuses, made in canadienne. Salut à toi et salut encore à celui qu'on appelle Double Parking Otis Massa, le cœur de Sino Tanti Nakati Afrique du Sud wana. Merci na Vio Odilo Mampuya, le cœur de Marachel Moussolongo, exemple à suivre toujours parce que maman nde aza nzambe ya ba fantaisie. Merci encore na pe na biso Eva Moiri na Autriche parce que on a vu na biso azara de temps en temps toujours na sima Killer Kilesi et lui s'appelle le ministre de la Défense na kati ya Hollande wana. Tati Bouchiri, le ministre de la Défense, le mignon garçon, la Hollande est tombé. Je pense encore à toi, Guylaine Mopundi, depuis toujours Londres. Guylaine Mopundi, quand nde tosola grande sœur, makambo yango ekenda mpena ndenge ezokende. Alors bato to batalaka biso, je parie que bato mosusu balingaka mpe totanga mwa kombo, tosolaka na bango. Numéro eza affiché na bas ya baposte récepteur na bino, donc écrivez-nous s'il le faut à travers ces numéros, cherchez-nous même par les réseaux sociaux et osala mpe biso bien, surtout sur Facebook, Killer avec un seul L, Kilesi tout simplement, hein, compte Facebook, le numéro qui est affiché wana eza na WhatsApp, Imo et autres et je parie que yango va nous permettre biso tosolaka sous davantage. C'était là cette question et cette émission. Je dirais merci encore à la Voix du Peuple. Donc abonnez-vous massivement, massivement en tout cas pour awa nde epai wapi tokokisaka mission ya télévision. Nous divertissons, nous formons et aussi nous faites confiance toujours dans la Voix du Peuple né na Outer Koloba parce que c'est la seule chaîne où ça a vraiment mission à télévision. On va se dire au revoir, mais sur cette note en tout cas. Le tout dernier Congolais akotikala na République démocratique du Congo. S'il te plaît, Congolais ya suka wana, ya suka pena wana. En tout cas, soko olingo bima, s'il te plaît, koboma noko mwinda te pour Congo eza vraiment encore vraiment na posa ya revivre. On se retrouve très prochainement dans un autre numéro. D'ici là, portez-vous bien. Ciao.